Salut, bonjour, bonsoir. Balobi, ça dépend. Il y a RO, Bozali Kolanda, biso vraiment la famille. Et tellement tout linga bino mingi. Babi, bienvenue sur notre chaîne. Famille Bota News TV. Chaîne Moko, chaîne Amasolo, chaîne où Yambaka Bartiste Nabino. Vraiment, en tout cas, tout linga bino mingi. Bino pe ba o bolinga biso te kandi na loba biso to linga bino vraiment ya trop to lela bino ya trop ezalaka bongo wana vraiment na pesi mbote na nga na famille Bota Mobimba et puis na yemoko mama kioma mama Belvi kandi la patrona en tout cas na pesi vraiment mbote bisika pi azwa mi la famille nzambalola abatela ye bandi konanga oyo koti pour la première fois on s'est retrouvé na chaîne Nabiso vraiment au beau santé ya ko s'abonner ya ko cliquer na cloche à notification pour que ceux qui filment Nabiso et émission Nabiso pardon et koti vraiment vous allez toujours wana vous allez toujours présente et comme là et ko ça la bien et babi pe beau partager la vidéo vraiment partager vidéo surtout le bien comme la biso ba film et abani en tout cas tout partager et que ça la bien et c'est là qui ba te belé pe ba découvrir où ils allaient film la biso où ils a dans moment où balobin indécrottable les angona tozalango sur le marché na minute au na kata Belvi TV yo o linga ka Belvi TV o linga yemoko Belvi oza na kata famille Bota oza censé vraiment ya ko partager ba émission na biso o tozo ça ya film tant to lo bila ka film en tout cas il faut to partager ngo comme la bandeko parce que tant bazo tcha ba commentaire na bango eza moko ya ba nini e ko to comme la pe Belvi akoki ko luka moyen nini ya ko sala bandeko nga en tout cas na yaki kaka juste pour to meka ko beta moi solo ya film quand les moments na tina titre na vraiment na bima solo parce que maman Marie-Hélène Ndenga zana azotonga Poutine donc maman Marie-Hélène a préféré na atonga Belvi a préféré na aloba ma Belvi moko a découvrir ngo alobion la kati ya film bo teni nga regarder parce que j'ai mo Belvi mutu alobian et le connaît ça qui maman Marie-Hélène atonga Belvi ngana bino to yebiti motema ni maman Marie-Hélène azana ngo ngana bino to yebiti tozo landa ka film ne tozo landa mais quand na loba na bino nde to landa film tozaka na moi ba bleu la ça mi pe auto to décortiquer na kata film quoi en tout cas film qui kitoko mais le moment sur le maman Marie-Hélène elle a vraiment une meilleure actrice et le monde a comprendre pas maman Marie-Hélène a joué à rôle nyonso pe sa maman Marie-Hélène azali so pe c'est rôle à côté qui pasteur azali côté ba maman be escroc azali côté aza en tout cas aza vraiment passe partout en tout cas ba artiste le cas ba maman Marie-Hélène baba to tombola ozomona baba to vraiment faut ko lobela ka bango to kotika bonka bongo te faut vraiment to lobela ba to beta cité pour ozomona ki azo pesa biso toujours biloko kitoko na kati ya Belvi TV alors ça pas musa les qui kitoko maman Marie-Hélène a pesa biso sengo tala niveau ndenga zo jouer a jouer à peine sentir que muta jouaka et utana kati na ye ya makila ozomona et puis a jouer ka rôle nyonso ngana linga bato ba jouer ba rôle nyonso aza polyvalent ko que jouer nyonso ezaka te bakaba okanga makana na nini moko kaka kaka boite mutu faut kendaka nde Belvi linga bato nyonso ba zala un peu na ba multiple rôle pour que ozanga apesika ko jouer to ozomona pour so ozanga ba multiple rôle ozanga esika ko jouer te ba bengo na casting o ba bengo ba tio ba bengo na casting ko ba tio omona donc ils ont vraiment kitoko la façon maman Marie-Hélène a joué en tout cas ça me fait du plaisir maman Marie-Hélène chapeau à toi tout tes côté la film la tu koleka au PC qui vraiment le meilleur au te koleka au PC toujours babilo ka kitoko na kata Belvi TV en tout cas tobi bravo à toi maman Marie-Hélène mais tika ka kotongela biso de Poutine tika vraiment kotonga Poutine pour to lingate babi ba jeter na Poutine maman Marie-Hélène ceux qui kuno koti to ko bebana famille Bota to linga bongo te na maman na biso maman Marie-Hélène to na kite to ko sale l'analyse na belle vue to ko c'est l'analyse au comprendre te voilà bande ko nango les cas ko plaisanterie kala bande ko sala maman Marie-Hélène vraiment bravo à toi ce que to continue kaka le to zaka na kata film po to lo belaka film apale to zaka pona film
toi na likambo soki tolobela ka film bandeko na nga botia ba commentaire na film ndeni bomoni évolution ya film ndenge ni ezokende botia pe ba commentaire tozaka ta tolobela film botia ba commentaire te c'est comme si bino mo bolingana bino ka te kolobela makambo ba polémique na seli constant wana surtout seli émission ya film bokote ebele te bokommente pe ebele te bolike pe ebele te mais soki kaka totie émission moko boye oyo eza na nka ya kotuta babordire ta ndenge bokokota ta nde bokokommente mais bino na kaka bato liboso boloba na biso te toza na mposaka ya belvi toza na mposaka ya banews ya belvi bani mais toza na mposa bapromotion mais so basali bino promotion bokotaka te en tout cas na robomba te bokotaka te famille libota alors tant bino mo bosala bongo esa kitoko te des fois kuti ezaka bino mo botindela biso balien omona kaka membre famille bota tindela lien ntango otindi lien bato batinda poine po tosala analyse non ntango otindi biso lien likambo boye eza po tosala yango analyse esa ape bien te otindi lien moko boye pour que tout ça analyse tout ça les longues analyses et ça qui tout côté décourageux faut tout ça alors ici quand il faut vraiment beaucoup comprendre la biso et faut beaucoup comprendre la biso dans les tout ça boy tout qui est dans partout ceux qui va promotion belvise et tout ça la sopeli comme belvise à kolba to kolba so peut-être na ngambo musu to moni to kota parce que ça YouTube est tambola bon YouTube est tambola l'information tout qui na bon ezakate que ceux qui au moins formation moi ils étaient côté ben je vends ici chaîne bon chaîne linga bon tu dans ton côté par-ci par là voilà si ko bande ko ngai to kende na histoire to moni eloko moko na ngena lo bana épinglé awa pour nebi ke Poutine Hollande biso Poutine oyoka yona baki bokomaka bopesa ba suggestion na bino po ekomela Poutine ekomela ye yona linga mingi to sala ba analyse ya ba film parce que na ba commentaire na bino po bokoki ko tchande to sala kana isala pe bien po yalanda partout et ça là vraiment bien au moins na kata Belvi TV ba commentaire les kaka tel mi beton musu ko tanga te topi bato baza pemi bakotanga te mais na ba chaîne na biso boye te ba commentaire ezaka monsieur koza moi eza ebele penza to ekoko permettre mutu azwa temps ya kotanga ozomona botia ba commentaire et ça la bien la famille eloko moko na ngana sala remarque eza par rapport ya côté Daily na Kenny baki pa maman Marie-Hélène tu vois au moins na moment où bazobelisa papa tant bozobelisa papa na bino et puis papa obotikala ka na yemoko mama aza akufa déjà papa aza nyonso po na bino aza très cher po na bino bomoni ndenge bande ko vivre na ndako alors beta o papa komi nango esika o Kenny na Daily bazana ba beauté bana make-up nelong na bango esika on a vraiment na mona ki ke Poutine il fallait me ka changer nebi ki c'est difficile hein monsieur ezakatom sous tournage ndenge le ka ki tableau wana bazaki na maquillage kolongola ngo tom c'est un peu difficile mais en tout cas ndeto yebeli Poutine asala bongo bisika penda pasi achaka pasi bisika esengo pacha bisengo do yango tonito bakaka moi ba maquillage teme komi moi mingi tam su Poutine côté na komo bossa na pour Poutine déjà abandé da ko sala bonne ba fille mena sur le côté passe aux apena naturel et en tout cas moi côté na zone si la biso ngo ça so bien côté ya Kenny na Daily ba tie ba beauté makasi c'est comme ce que tu bana souci papa beauté mais comme on a bango la histoire bana souci papa na bango baza bien te baza à l'aise te alors mutabeli saka azaka na beta wana te mutu azobelisa azaka na ba beauté belé tende bazaki na bazaki vraiment trop belle ozomona mutu azobelisa zala bonté vraiment nenga kana lobana epengeli na mo côté en tout cas Poutine côté na omeka ko revoir famille libota na ebité son na lobi mabe yona lobaka to meka ko chama ba commentaire na fait ça so bien ceux qui na lobi mabe en tout cas bo meka ko corriger ceux qui peuvent le bien en tout cas ezaka kapo na maman na biso musa na peut-être que vraiment liboso et que ça la bien ni surtout ça ezaka pour l'avantage de chaîne la Belvi TV et que de liboso pe pour na maman na biso zomona et balbi ba remarque ezala bien muto alinga ba remarque ndakenda liboso mais muto alinga ba remarque te moya kende liboso ezati ozomona pour na ba remarque nde sala ki muta changer abongisa moi ici que qui mabe abongisa isika bo do sala bon ozomona le film est que vraiment kitoko mais côté papa dilizo yonga na moni lokola ndeti ba ko tiele poison to pe ba tiele déjà poison to ebité qui à la base ya poison ils a vini parce que koyoka ba dire ya vini avec des na posa ya ko éliminer alobi ngo deux fois
et pas y moko d'individual ou bien et puis na mis sa papa na tata moi snipe a dégager que l'eau moi bon donc vini motema wa zanango ale na motema ya kosala mabe pour kaka azwa ba héritage azwe loko wana ozomona donc na moni eza bongo soki nanu batiele poison te tant mosusu mama na bango pe nani mama nani tata mwasi na bango ta kombe ezokima ngai na papa Gia nde bazoluka pe bamemele biloko baza pe capable ya kotia yango donc pour dire que tozela filme ndenge nini ezokende toyebi te estce Turbo akokufa to Turbo akozala envie en tout cas place wana toyebi te po Poutine ayebi ndeni amema bafilme na ye ndeni akenda nango biso tolandaka totala filme mais moi analyse ya moke tosalaka kaka mpona koréveille mwa makanisi na biso bato totalaka yango totala nde filme ezokende en tout cas filme eke kitoko makasi nzambe apambola belle vie na baécriture kitoko azokoma na mosala kitoko azali kosala vraiment nzambe apambola ye parce que apesaka biso toujours bafilme ya kitoko eza éducative ezokoéduke masse ezosala kitoko vraiment olanda bafilme na baleso moko oyo ezanga na benga yango baleso ya vie ezala te mpo moto aseka basekaka te beve apesa so mpe baleso moko eza très capital yango wana nasengi na bino baoyo nyonso nanu bokoti na kati ya Belle Vie TV te bokota bokende kosabone bokonsome bafilme bokozala jamais déçu. Voilà famille Libota, to continuer ko consommer film, to zala apena pona ko consommer film na so massivement to tala yango, to tala ki 5e partie, lelo to tala 6e partie en tout cas, to zala na côté cimenté non bouger, to landa film Tina Suka et ko zala bien ko sala Belle Vie bien, biso pe ko sala biso bien. Voilà yanka na ki to meka ko partager ngana bino, en tout cas bo like, bo partager vidéo na biso, bo commenter et ko sala biso bien. Quant à moi, je vous laisse et je vous dis bye bye, à la prochaine.